Continuer kotia image ya monsieur Etienne Tshisekedi. Naza koloba ke Tshisekedi ye asengi nga te nasala campagne oyo nasalelaka ye mpe oyo naza ko continuer sikoyo malgre ke omoni ke coop elali. Coop mpenza soki moto mosusu aza koya na lokuta, coop ya solo elali, tokomi kozela Nzakomba akita na bilulu na ye na makambo na ye nyonso mpo aya ko liberer Congo, aya kozwa Tshisekedi atia ye na esika. Mais biso, ngai Roger Lumbala, nanu nalobi le dernier mot te. Mais oyebi ke makambo wana esengeli te obanda kosolola yango na ba telefone lokola ba mininga misusu. Ah, biso boye, biso boye te. Boye eza na tina te. Po tolandaki ke president Etienne Tshisekedi tango wana ngai nazalaki na poto alobaki bokangela ngai Kabila boya na ye. Tomoni mutu moko te oyo abimi oyo koya koloba ke vraiment ye alingi Tshisekedi koleka Roger Lumbala, tika akende kokanga Kabila aya na ye. Jamais. Nyonso eza kaka ko bilwalwa, ah, vova vova suka wapi? Nde yango wana toza kosenga na bandeko bao vraiment baza na makanisi ya kosalisa Congo batikala kimia. Eza te ke kobenga Roger Lumbala mpona kolobela ye ke ah, boni makambo ya arme yango ndenge nini? Kabila nde moto atindi yo mpo yo otuna ngai. Un, nayebi yo te. Deux, oza kobenga ngai mpo ozwi numero na ngai mpo otuna ngai makambo ya arme. Nga na yo tosala arme esika moko, nayebi yo te, obanda kotuna nga makambo ya arme na telefone. Est-ce que Kabila nde atindi yo? Lokola toyoki mikolo oyo ke atindi mbongo mingi na diaspora mpo bato ya diaspora batika bato ya Kabila calme, babanda sikoyo koatake bato ya opposition.